Loposo Guindo Togune la Mabele. Loposo Guindo Togune la Mabele. Baindo totelema esengo pesa ya kwamba solo banda ko na bino epai wana bozwami ya kolanda émission oyo ekilama na likanisi moko ya kokundula mai nyonso bapimela moyindo akwa koyeba pamba te moyindo aza na kati ya Felika kasi mai miso mai manso salama na kati na Felika ba ya kobetele lisolo epai ya bapaya bakoko baloba nda kolala kate moyo yebisike tangaka ezate kasi ya biso ndako biso to lali mopaya yo relaxa biso sika ni etangaka ko kamone voilà poso eleki epai wana mukolo uti koleka to lakisaki bino parcours ya mokonzi ya bangunza na kati ya religion africaine fumukusu ke muzala pana na Angola epai wana kendaki mbanza Congo na tina ya célébration ya 313e année ya anniversaire bamsusu babengi mama Kipamvita bamsusu babengi ya Kipamvita de masolo ezokoba kaka se parcours ya mokonzi ya bangunza na kati ya religion africaine nde toza biso moko te toza na moko ya bapanzi sango oyo ba accompagnaki mokonzi ya bangunza boyebi ete déplacement na ye bakendaki epai wana na ba chef coutumier epai wana na ngulu pa ba chef spirituel oyo tobengi bangunza oyo baza na kati ya religion africaine nde basalaki mobembo likolo euti koleka na mboka ya mbanza Congo nde basolo na soso koba yango toza na moko ya bopanzi sango na kombo ya ndeko na biso Ndombele Botali tata Ndombele mbote na biso mbote ndeko na ngai Tambikoka mbote pe na bino bandeko yonso Bojo Ibongo libaku ya kolanda biso na mokolo ndeko Ndombele 313 ans oyo lelo uta mama Kipamvita atelemaki mpona ya liti na ye kino lelo 2019 fumukusu toyebi nayebi ye mwa kala kobanda awa asali ba conférence ya makasi si fumuki mbango retour ya ba africain na kata mabele na bango année passée kutu koleka année passée awa ozaki na conférence internationale oyo ezalisangisa bato ebele les lots de déplacement dans Banza Congo et pas wana memi tala délégation soki na bosani te 250 personnes wa kotsa ki na mboka ya Banza Congo ba chef coutumier bazalaki wana ba chef spirituel ba lisanga ebele ndeti ba lisanga bolingo fumuki mbango na mona ki chef spirituel na bango ngunza kanza to mona ki ya mama bubu oyo to bengi susu ningo bubu chef spirituel to mona ki pe ngunza mingela bino pe bozalaki kasi tozomona bana fumukusu atelemaki mpona bamakambo oyo kino lelo c'est comme si considération vraiment exatée basali ya nzambe bayokaka ete bapoliticien bayokaka ete bilenge azala bamate ebele asali bamikande ebele sur bilenge bayokaka ete bapoliticien ntongo midi poko akoke na chaîne nationale biso na RTVS tokoyamba ye bachaîne mo ebele nayebi te azolona na likolo ya mabanga mpona nini manque ya considération nalobela ata bongo manque ya considération na moto azosala mosala oyo même bato mosusu bazomona ngo za mosala etina mpona mboka to mpe mpona loposo mais baye oyo esengelaki baakompagne yango ndakisa bapoliticien baprofesseur ebele considération eza te ndeko Ndombele maloba epai na bino matondo ndeko na ngai Tambi mpona eteni ya kopesi biso bongo maloba tango boze koloba etindi biso ya kotambusa bongo makanisi ba prophète yonso kutozo maloba bandeko na régie bosunga biso na ndenge ndeko Ndombele azana maloba bolexela biso ngo bililingi ya mfumukusu ndenge balongwaki Kinshasa parcours mo banzela ndenge babalaye kokende ndeko maloba epai na bino matonto toaki koloba tango boze koloba etindi biso tokanisa ba prophète yonso yeba yaka na mokili ya musuni na tina kobundela bato eze na prophète akuta facilité te eze principe spirituel tata mokili akuta pe facilité te na mpamba nde azalisa soko lelo ba homme spirituel ba homme religieux ba homme politique ba homme de science ba kokokate ko capter facilement son ya nesongiandi là justement par rapport à formation yebaju bajo ibongo formation ni mondela formaki ba oyo ba ko remplacer ye loposo pemba kenda kasi loposo pemba kenda te po formaka ba kobi misala na ye ba pasteur bazé ko koba misala ya loposo pembe
colonisation spirituelle. Baome de sciences, basé au Koba Misala, au Mindele Batikaki. Déformation, déviation intellectuelle. Baome politique, basé au Koba Misala, Yelo Posopembe Atikaka. Le Posopembe Mitiaka, Mokonzi Baindo, Ati Baindo, na Boumbo esclavagisme. Bongo lelo baome politique et africaine. Basé au Salanini na ba peuple na ba. Basé ko komisa ba peuple na bango ba umbu na bango be esclave na bango. Donc bato na biteni wana misa to ezeko simba bongo etamboleli ya bato na mokili. Politique, religion, science. Et pas ila biso basé ko koba be mosala lo posopemba tikela kibango. Et tango ne songianzila fumukusu ke muzala mpanda na ngola. Ba yeyi na leso mosusu autre que lo posopemba tindela kibango. Tale sika ikomi confusion. Pour simbi ba homme de science. Aibisi bango alobi botangisi mabe pe bino botangi mabe pona nini boze botangisa mabe pona nini po mondela tangisa kiyo bankoko balaki ba sauvage pour sous-estimer kozala ya bankoko atangisa bino bankoko babiso balata nkasa po longola bango ntina bino ba intellectuel soi-disant bino botangisi pe bana ya bino nini oyo wana loposo pe mbalobaki atiki bango kuna yeyi na baome politique ayebisi bango opposition sokona majorité au pouvoir réservé maïtika loposo pembe ko kabwana na bino wane zemo be ko mobimba to tanga charte de l'impérialisme mbala divisé pour mieux régner bino yonso bombe politique tango boko jwaka basi na bana na bino botindi na mikili ya poto misolo yonso boze ko yiba ko tinda na baka ya mindele eze oyo loposo pembe estalaka akei na baome religieux ebisi bango nzamba zala na ino importante esengela kite yeso moko abanda kuna akolela kuna balela kuna boti kuna te akufi kuna ebino bokumbeli biso ero kwa samno tala bato misato bakosilika contre ye yango boze komona na bato bakei kotanga epusi malamu balobela Jeanne d'Arc ke balobela yaki mpavita et poussi malamu balobela soko empire byzantin balobela soko empire romain ke balobela royaume Congo yango moni malamu bome religieux bate ya soko Ezekiel bate ya soko Salomon mais bakote ya mfumu kimbango te oyo mondela lingaki oyo mondela programmaki a formater cerveau ya baindo poiti ya bango programme ya sika programme nini oyo kozalisa bango bo exilier ba photocopie nzoka nde na bososoli malamu to kososola ete original a teze ya kokatana mais soke bimili boswa photocopie kusila kantina yango ze ko mona talo poso pembe aze dongi soko ya watu ifale ata ze wisi epai na bango ata ze mwana mosale epai na bango liboso ya baindo azena na ebele ya valeur po nini baindo batangi te po bazala bato mais batangi po basunga mondela koma likolo basali soi-disant basali ya nzambe ba pasteur batei bato te bosembo ya tata kelili kolona se mais batei po basunga loposo pembe akoba mosala ya colonisation po asunga loposo pembe akoba na mosala ya colonisation kasi ndeko ndombele tango zoloba na kanisi eloko moko pe mutuna moko elingai na éviter vision infumukusu topé nini pe ya lingelelaka lelo le toza abatu na batu bazana bamboka na bango le toza na kati toza na bangolais toza na ba burundais toza na ba tanzanie na biso lelo ba congolais mais plus grave que quand moi fumukusu rozwa alongwe Kinshasa inde ti na mbanza Kongo bande ko bosomo na maibilili wana bosomo na naza mbanza Kongo zakana ezana ngambo na biso ya Kinshasa Kongo Kinshasa te ezana Angola mbanza Kongo ezana Angola alongwe makolone tina Angola kuna la délégation ya bate belé kokene kokumisa mutu oyo azaki angolaise mati pafita mais o bangolaise basala bangolais bango moko basala ka yango te kokumisa so na yebete fumu kusu pose ezani Afrique mobimba to koma mutu moko po na yokaki pe selo ba déclaration na solo ba keso bosisi wana voyage mususu ko yesu ko kena Brazza o so to solo ba Brazza za mboka mususu Angola pesa mboka mususu Congo Brazza za mboka mususu Angola pesa mboka mususu biso pesa mboka mususu mais kokenda na système yo sangisa biso tandis que bino bozo ngo biso ninga osangisa mais la politique est pratiquement impossible est-ce que ba dirigeant politique ba dirigeant bazo kama biso lobby ba koluka bandima
Mamboko misato sangama toko mamboka moko ndenge nazomona la vision infumukusu pourtant ngozo keno kolobaka mama ki pamfita mbanza Kongo lelo sana kati Angola zaki angolaise malobe pa ina bungi matondo ndeko tambi mbeba wana toko kamwa te boze ba pandisa ngosoko boko tu te zolo ba penza bongo pe ba mituna na ngwezo ya kamwa mi ngeta poto yoka yango na ba chef spirituel mosusu pe baloba yango toko kite kolobaka sur yaki pamfita po aze angolaise mais toko likia bato batikaka molimo ekambaka bango yaki mpafita batumbie le 2 juillet 1706 ba frontière ya bamboke kabwani na conférence de Berlin 1885 et donc mibu ebele sima ya bozomi ya yaki après siècle na ndambo yaki mpafita tolobaki yango na manaka eleki azali kolongwa mbanza Kongo azali koya kosala losambo awa na Songololo na Mongo Kongo soki ezalaki mboka yoko te royaume Congo lelo toloba yango mbalombala ndenge alaki situé Congo Angola Congo Gabon Congo Mfwa Congo Kinshasa Rwanda Burundi yonso ezalaki ba et na sud de Cameroun ekutu ezalaki ba mboka ya royaume Congo ezalaki te oyo lelo ba frontière bandelo loposo pembe ati mpoyako ya intérêt ya etoko to koloba adjoyi Angola akabeli ba portugais adjoyi Congo ngambo ya Mfwa apesi ba français biso ba akati Afrika lokwa gato na ye na posa na ye yebo komi ngambo lelo te mais tokoliki esika toze kokenda na makasi ya bato te mais boze komona ata ba dirigeant na conscience baze ko bunda kosangana la kamaki tokutsonga pe ya kosangana lelo bomoni bazali ko bunda passeport moko esalema bato bakotambola na Afrika central awa sans visa lelo bazali ko bunda po moko uta Gabon ekota par Congo Brazzaville ya Kinshasa ekende te kokota ba Rwanda ata soko bato bakomona yango mabe mais spirituellement c'est ko bomandelo ya loposo na ye baki kaka biloko bato batelemelelaka o bato balingaka bino bolingaka te o bato balingaka te bino bolingaka tokobeta tokoyamba bino endeko tokoluka pe toyeba pe fumukusu pos nini amone ayambelelaki yango ndenge ntango masolo ya pont pamba te lelo bandeko na biso banekongo lelo kita mais le roi déjà vous flasher déjà boye seke na moni pa mokonza bangunza eza pe kaka bongo ndiko tombele yoso mona te ke lelo na ndenge tokomeleleli et là, c'est très difficile actuellement que tout le système Afrique uni na vision infumukusu na lit na eninga zo saela lelo na 21e siècle est-ce que ba déjà africain ba kokoka ko céder que bandima makanisi ya mokonzi bangunza pour l'autre nous sommes on kita po bande ko soki boza premier mine bililingo ba kutana ki même na gouverneur soki ça pré bo balancer les biso pe yango bande ko ba mona tango soki na ba démarche wana ko sala ke ko sangisa Afrique ezonga na kibomoko ndeti na nganga na monela ko c'est comme si ça ndoto moko boye mutu moko lota ki ngaza baba oyo ko difficile na tongo apo ko betela ngo batu misolo ko sangisa Afrique lelo na plein 21e siècle na mundele ndenge bino bolobaka ke mundele lelo ndenge za bongo ndenge a s'installer makasi na kati ya Afrique kolongo la Afrique na ba ndenge bino bolingelela so monter exemple na boloba eza difficile mais eza pratiquement impossible mais c'est très difficile de retomber oyebiso ba ebiso ke mai pe kokejo kisa moto kokoti ya tembe mais pesa yango kaka tango esala bloc ya glace ekoki boma pe moto kaka mwana oyo ya mwasi azena ina neze impossible à se reproduire toi akela moto asala moto mais pesa ye kaka tango kolala pe kolamuka amona kibo mwasi akobota koboma mama c'est-à-dire makambo yo obengi yango ti yango na impossibilité potali yango na miso musuni fumukusu makanisi na bango te tolobaka nesongi nzila mokobi misala ya 1921 misala yango ya 1921 alaka nini tolobaka yango awa ombalombala fumuki mbango yaka kosekwisa bibembe fumuki mbango yaka kolobisa baba ayaki komonisa bakufi miso te wana ezalaki langage codé fumuki mbango ayaki po ya lisiko ya baindo tolobi ya baindo ya bakongolais te donc pour la lobiko ya baindo po ya lobiko ya baindo banso yango alobaki mokolo moindo akomiyeba moindo akokoma mondele akokoma moindo mondele lokwaka modèle à suivre mokolo moindo akomiyeba kosala bengunduka ye kokamwisa mokili
alobaka te mokolo congolais te alobaka moyindo soko est impossible na miso ya mosuni biso tobaka l'impossible n'est pas pembaka lunga donc mokili na biso ya molimo azena makoki ya kokokela mpo ya kozongisa bayindo poto utaki banso na koko moko ya mobali koko moko ya mwasi omoni à part politique ya loposo pembe divisé pour mieux régner c'est-à-dire bandeko soko bakosunga biso okomona que même na conférence ne songenzi la telemisi musolongo moko ya eteni ya République démocratique ya Congo a telemisi ndeko mosusu ya San Salvador ya Musansala eteni ya Angola bazé koloba nkota yoko mokesenyezete mais le poso pembe tango tindelo soko Musansala katisi boy balobi étranger Angola yeibu musolongo soko linga kota kuna balobi étranger soko tokeina manyanga bandeko ba manyanga ya eteni ya République démocratique ya Congo na mais oya zeko sala bilanga na eteni ya na ngambo ya mfua oya zeko sala bilanga na eteni ya RDC bazeko solola nkota yoko bazeko yokana mondela sala kinini tango bakaboli gâteau na bango na conférence de Berlin ba yeko exécuter yango soko leki na yaya bafanda kesika moke ndelo ibongo batiaki eleki na kati kasi yaya tikali étrangère to étranger l'équipe qui na mboka mususu selon volonté na ba ndenge basalela ki na kati ya Félix ndenge basalela ki na kati ya Félix okosala malamu bande ko na registre vos après émission ça en direct bande ko bo réagir na ba testo to pe na ba appel na ba numéro za affiché wana ne ko ndomela za a pour na no tango pendant conférence zo le cas bo réagir na ba testo to pe na ba appel ne ko ndomela bo ya tuna nyonso bo rotuna bande ko na registre vos après bo balancer les biso conférence oyo mokonzi ya bango nzafu mokusu ke muzala pana na Angola asalaki na mboka ya Angola précisément na kati ya Mbanza Congo oyo babetaki masolo sur bomo ya bayindo tope bomo ya moko ya bandeko na biso bayindo to bengi mama ki pamvita tope ya ki pamvita so vous après bo balancer biso Keleka gonso tukubelenge okalavo kunanima sepavanwa mkungeto wantikisu kuna kwa ndinga pepa kalunga Com todo o respeito, deixamos assim lugar ao chefe espiritual tomar o seu assento. Conforme dissemos que no princípio, o dia de hoje estamos aqui a fim de podermos conversar.
ye moko kina yo tu vovela bonso Esta conversa será o seguinte. Kwanani tufene kundo vuvu munanzingulu yeto yeluva tumukulu wetu. O tema a quem podemos depositar a nossa confiança para o melhor da nossa vivência e o nosso desenvolvimento. Yako ontu wajambo unakutuyuvula nani tufene kundo vuvu. Mais dis-le comment on peut vous avez participé, que la journée est encore, la pédagogie, la ici, et ça là. Mas vocês próprios, quando falam de engarrafamento, vocês não têm ideia que aquilo saiu da fábrica de bebidas de garrafas. E agora o francês é o latino. Por isso, o português está a vos fazer sofrer. E não é da ninguém. As línguas estrangeiras. E agora o bolê, o que vai fazer pelo Maria de Macas. Por isso, a escola de Simão é uma escola muito aumentamos ainda mais. Porque eu digo que ele é andando e a machine, assim, como a origem e a machine, todos olham avião. Porque aumentamos, mas estamos aí na parte de máquinas, mas estamos a ver o avião. Avião, a sala da mouvement, missile. O avião faz 3 movimentos. Só que aqui a colema dele. Se aterrar, ele cola a terra. A decoller, donc, acabou de Se quero sair, faz a descolagem com a terra. Só que a colina decolou, a voler. Se chegar no ar, neste caso está a voar. Só que a linha quitta até atteindre la terre, donc à atterrir. Et quand la mot atterrissage, et comme on double R et outil à babere. Se quero, neste caso, descer, então ele vai fazer a aterragem. Esta palavra surgiu ali. Aí vai atteindre la terre. Vai atingir a terra. Alors, machine et outil na verbe marcher, au tafuna. A máquina surgiu no verbo mastigar. E agora a machine ya mwezalaki ya kobroye ya konika ndenge mwana batali kobenga ya machine oyo ezonika mbuba manyoko ndenge osiko ezomarche ezotafuna. Por isso, isso é que a origem da máquina, porque as máquinas antigas eram um sistema de amassar. Alors, machine ezali eloko nyonso ekoya kosuka yo. A máquina é alguma coisa que vai vir para ajudar. Na kobanza lelo babengi moulin. Hoje estamos a fazer a moagem. Lelo mpe ezalaki machine tozobenga machine ya fufu te. Enikaka fufu machine enikaka fufu. A máquina, por exemplo, de moer funge. Bongo limboka atutaka fufu akozala mpe machine ya fufu te. Será que o pilão que costuma pisar também mandioca não podemos considerar como uma máquina? Bongo machine ya nguba limboka pa akozala machine ya nguba te. E o pilão também que pisamos jinguba não podemos considerar como máquina? Estamos a compreender o penso. Donc machine ezalaki eloko ekosunga yo. Alors bato basalaka mbeli yango. Esta pessoa que fabricou a primeira katana, yango wana assemblage ya bamabende mpona esala mpe mouvement moko songolo to esala mpe mosala moko songolo to eproduire eloko moko songolo nde bongo ekoki kozala na période ya mécanisation bazokontinue kobenga yango machine mais ezali baappareil to baingénieur to nini na nini oyo eza koservir mpona kofabrike eloko. o conjunto de freios, neste caso, que está a fazer o movimento de moer,
é que vai fazer com que se transforme qualquer coisa, neste caso é que estamos a tratar da máquina. Por isso, nós hoje, quando estão a levar aqueles homens valentes que possam transformar qualquer coisa e levar-lhes as suas terras, diamant, or, cuivre, zinc, manganèse, uranium, et autres comme inutiles pour la mission, parce que la salle n'a pas d'accueillir. Isso é que está a fazer com que diamante, ouro, ferro e outros minerais fica um pouco tipo inútil para nós, mas os seus fabricadores foram todos levados. Por isso, podemos produzir tantos diamantes, petróleo, tudo que nós podemos produzir. Mesmo cobre, nós vamos enviar ali. Afinal de contas, se nós queremos, se nós quisermos ter o desenvolvimento e a evolução, como mabele bamema nyonso te bamemaka ndambu nde mabele nyonso eza nango bisalelo wana ezali awa. As nossas terras não levaram tudo para o completo, mas levaram só a metade, mas nós temos tudo aqui. Sikoyo, neste caso, biloko wana mpona ekoma na ntina, tudo isto para ter importância, esengeli baye wana bazali kosalela yango. É preciso que aqueles que trabalhavam com isto, ou seja, nós vamos ter que poder ir buscar e voltar. Mas se nós pegássemos nossos irmãos e voltarem aqui, o controle dos nossos minerais se encontra na mão dos ocidentais. Eles serão inúteis. Por isso, queiram discernir o dever agora cabe a nós e o nosso governo, para podermos discernir melhor e compreender esta situação. Que as nossas terras e tudo que se encontra na terra, primeiro tem que voltar às nossas mãos. Acerca daquilo que tem a ver com o material, por isso vamos enquadrar os espíritos que estão a sair no mundo espiritual e encarnar no mundo físico. Preparam as vossas questões nesta parte para podermos melhor compreender este lado. L'État africain et le gouvernement africain. Porque os Estados africanos e os governantes africanos, os políticos africanos, os profissionais, o corpo profissional, os professores dos negros e todos nós como negros, temos que chegar no ponto de discernir melhor aquilo que nós queremos esclarecer agora.
Como as nossas terras estão sob controle desses nossos irmãos ocidentais, e os minerais das nossas terras estão a tornar a ser como inútil para nós que ficamos. E estamos a exportar aquilo no Ocidente a fim de eles transformarem e tornar a voltar de novo. O que nós podemos fazer a fim disto tornar a ser importante para nós e nós próprios começar a transformar? Por isto, meus irmãos, se vocês nos escutarem a pregar a salvação do rei irmão, a mensagem do rei irmão, e nós estamos a vos chamar a fim de voltarmos à nossa negritude, porque dentro do Kimbangu é onde há inteligência e a espiritualidade de Deus Todo-Poderoso. Fumoncuso, o homem que sempre esperei ver de perto e agora me sinto agraciado por ver este homem de perto. Jambo nazaliwa kutoka Matondi kifanya Papa Mbusu ya solo kweza ki tota ngai ezali vuwe belele ki pale kozela tokuta na bango nde mongo tomoni bango yamana kusi Matondi yango. Acompanhei uma longa abordagem e muito rica acerca daquilo que é a perdição do homem negro aqui em Mbanza Congo. Na langina kogeli nyonso ya solo mai Papa Mbusu aludi na oyo ezali bongo kobunga ya moto moyindo espiritu mingi na eteni ya Mbanza Congo awa. Onde consegui entender que a estratégia do homem branco era primeiramente perder o homem negro através do rei Zingankufo. E assim seria a perdição de todo o povo, porque o rei já era dominado e assim o povo também estaria dominado. E a minha pergunta é a seguinte: Fumoncuso não acha se perdemos através do homem máximo do reino, que era Mzimakubo, a nossa independência também seria primeiramente com o chefe de Estado? Papa Mbusu ya solo kobunga ki na ola ni bongo mokonzi monene oyo Mzimakubo kama la independence na biso ekoza malamu te ezala bongo kopeba na bongo na bakonzi ya leta pe ba president. Será que qual tem sido a relação entre Mfumo e não só o chefe do Estado angolano, mas outros chefes de Estado de todos os países africanos? President angolais, ezalaka prendre angolais te kasi na ba president mosusu ya mboka na biso ya Afrika. Essa é a minha questão. Wana ndio tunasema. Watoto wengi wanaandikwa na Kristo na kutuna mokonzi Zingankufo abelisaki mpona kobongisa te esengeli kaka makonzi ya politike abongisa. Muito obrigado. O novo irmão, na verdade, Zingankufo ele estragou e é preciso também que os presidentes possam fazer a reparação. Zingankufo apoia ezalaki mokolo moko te. Para o Zingankufo recair não foi só num dia. Ebandaki nano na 1482 à 1485 bapene missionnaire na ye
ti Congo na 1491 e aí conservateur. Começou primeiro em 1481, depois em 1485 e posteriormente, depois de alguns anos, foi os primeiros missionários. É assim que ele recebeu o batismo. Como Manibala ezalaka pete kasi kozongisa libala ezalaka na mikakatano. Como Manibala ezalaka na pete kasi kozongisa libala ezalaka na mikakatano. Quebrar o relacionamento de casamento é muito fácil, mas refazer a reparação é difícil. Construir uma casa é muito fácil, mas aliás, destruir uma casa é muito fácil, mas construir é muito difícil. Quando veio a recaída, é como se fosse uma mulher que se separou-se com o seu marido. Quando quiserem voltar esta relação, o que fez mal, como o casamento quebrou-se, aquela pessoa que se comportou mal, para ele voltar no lar, ele tem tido medo, será que este homem ou a mulher vai me acolher com facilidade? Mas este que está a olhar o interesse, por exemplo, das crianças, simplesmente vai dizer, volta para nós criarmos as crianças. Mas ele vai dizer, sim senhor, eu posso suportar, mas qual é a minha garantia de que você não vai me fazer sofrer? Por sua vez, ele vai ver as obras da pessoa que vai perdoar. É assim que ele vai receber as garantias da perdão. E agora a política de Boiaca é espiritual da missão. Por isso, como é a política que negou o lado espiritual nosso, e eu pensava que traição aqui foi mobile mususu da bobaia. O lado político é que fez a traição, aceitando o outro marido estranho, estrangeiro. E fez com que os filhos comecem a sofrer. E quando o marido dizer que não, mamãe, venha para nós criarmos as crianças porque os filhos estão a sofrer. Ela, por sua vez, vai começar a se perguntar: será que se eu voltar, haverá paz em casa? Vou estar bem? É assim que os dirigentes africanos estão a se perturbar. Será que se nós voltarmos, vocês que estão a enquadrar a espiritualidade, vão nos receber bem, vamos estar bem, porque o rei Singapur é que vendeu. Nesse mérito, nós vamos agora começar a classe, a socializar. Vamos vai na Kenya nosso a participar valendo e poder vamos que levar vamos a través do lado ou para vamos
C'est ce qui va dans la maison. Esta é a batalha que estamos engajados a fim de podermos pedir ao Rei do Banco e levar discernimento aos nossos dirigentes para eles poderem se aproximar e amanhã estarem bem com garantias. Mas por a garantia da segurança. Mas devido às garantias e a segurança, é preciso agora mostrar as obras do Rei do Banco. Il y a moyen de tenir autre côté, le corps a aussi les services nationaux, la spirituelle, aussi ici la politique, si vous les autres la sécurité, le salaire, le pouvoir, Por isto, como acabamos a parte política, a parte espiritual, devemos agora entrar nas obras do trabalho para tudo mostrar-se. Il y a moyen de pouvoir valorer la vie de l'État, todo mundo akosala kutoka kusakukilimo yako kutenga muta politique ayako na nyakukimba. Por isto, chegado o momento na qual o Rei do Banco tinha dito que o homem negro vai fabricar máquinas que vai admirar todo mundo e isto vai chamar os políticos a aproximarem-se. Kutuna wewe ungana kutuna awa izali bunyi. Puisque mwana atango tokoti awa na kati ya Lingomba azalaki koloba makambo ya babuda makambo ya bamaume na banzi bango nyonso kuna bazali na système na bango ya invocation ya nzambe oyo ya bango na mbala moko bazokozwa bapiano par rapport na invocation oyo basalaka. Avant biso toya awa nazalaki kosala documentaire moko boye eloko ekamisaki ngai natala likolo boye bapont oyo bachinois bazokosala likolo mpenza makasi ozokomona barai ezokoleka likolo makasi me kasi mutuna na ngai ezali boye. Son éminence Kusu, dépositaire de la spiritualité ya bakoko na biso esa biso kasi pratique, sur le plan pratique, invocation spirituelle pour éliminer la pauvreté et l'ignorance pour le développement de l'homme noir. Et que la maladie mingi pratique ni tokoki kosala, invocation ni tokoki kosala pour nous aller vraiment en contact de la Koko ya biso. Si ce n'est pas bien de le dire en public, il y a quelque part pour Matondo mingi kumula biso Chinois bazosala bapont na likolo batie rai bato ezoleka ezokambusa invocation nini pratique nini tokoki tosala po biso mpe tolongwa na pauvreté wana. Soki mwana unamwona Yesu endelea bakizani ombe na kaya kwata ombe na kaya kwa pembeni kasi soki ezalaki bongo motuna mpe meno bongo yango ezala kwa pembeni kumba motuna osina miso lani matondo mingi plus simple ya bapratique mpe ya invocation des employés. Quand on prend un état de pauvreté, on a bien mis ça dans nos lois, on a bien mis ça dans le principe. Il faut qu'on fasse réparer le roi. C'est qui veut dire à l'autorité pour encadrer la population. L'invocation est à la vie. C'est pratiquement oke ndonga mabo eza na ngote tanto ya nolaka ni moto ya kanyaki sika sukelaki
pour continuer à recueillir les mauvais et d'abord à Badani. Schéma est assez simple. Ok. Ceux qui ont gagné madame dans l'État, on dit que nous la pauvreté. Nous allons pour nous, on va tomber comme maréchal. Nous allons dire ça les Japonais. Les Japonais, on va tomber comme maréchal, on va dire que les livres, il y a des Japonais qui sont. Il y a des Awa, qui sont pour le Congo. Il y a des Kotala, qui sont bapon oyo tozotonga andia oyo bapon totonga na bapon ya basinga yango wana etongi mpo maréchal. Alors kobelela molimo ya mai eza kaka nini yo mai pesa mayele sikoyo mayele wana ti babengaki bajaponais mpo batikaki mayele awa soki tozalaki na bango na relation balingi batonga awa parceke soki tolobi tolinyola mayele ya mpo maréchal eza boye. Comme maréchal Batongi, Yakisa Fleuve, et Gadi Awa, Di Awa. Hein? Otawa Gabino Basso. Fleuve Yango, Mabele Yango, Bango Pekuna, Siko Baye Awa, Bamakisi Kolon, Yamoulaye. Baye Pengambo, Bamakisi Kolon. Si vous avez tout ça, vous avez à Singapour et Simba et Legeli. Donc, si vous avez automatisé pour l'envoyer, donc, Singa est à la Awapona est à la et Simba, donc, il s'en a Singapour et Simba et Legeli, sauf qu'il m'a tout à Komi Awa. Et donc, le Simba est aux arrêtés, à Komitisa et Legeli. N'importe quoi, ceux qui la couronne au Legeli, les hommes en capacité, beaucoup de et Legeli, vous savez, si vous avez quoi y aller, vous avez la table, vous avez la colonne, vous avez la awa. Vous avez la awa, vous avez la awa. Donc, à ceux qui m'attendent à Awa, ceux qui kilo et les qui m'attendent à Awa, il faut quitter un kilo et beaucoup de colonnes, ceux qui colonnes à résister à mon cas de table. Vous l'avez dit? C'est comme à mon salaire à Awa. Il faut bâtir béton pour y amener les macassi et les kilos, il y a mon tout plateau, mais tout le monde est là. Awa susu batie beto ya munene sikoyo tangu bakotia table eye table wana ye ekangami na beto oyo ekangami pe na beto oyo sikoyo table tangu ewuti awa emati likolo awa akokita moke ntango lisusu amati kokaka batable esala koli ayebalekana po maréchal. C'est ça la police. Si tu as dit que les gars, moi tu as dit que tu as dit que tu as équitable. Il faut que tu aies ça la ligne et madame. On y balance de ça. Si tu as kilo ya beto oyo lokole lekima kasi moyen kuna kita ezate basimbiye. Si tu as na colonne pour éteindre awa, le col kilo pour éteindre, moulaï a élégé quand on a commis la commune à risque pour y aller sous. Il faut que la colonne pour la salle à Simbaï. Donc, ce qui est à Mogoyo, tant qu'il y a des opérations entre parties au lieu de la charge de béton pour les engagements. Soki aleki awa parti oyoyo azobeta tantiki ye kolia kita contre poids oyo ezosala nini ezosimba ye yango esali aleka na pete nyonso yango sikoyo mpo batya babeto oyoyo basali mosala oyo na kutu bino bozomona karte lokola ekangami kaka likolo wana nzoka
ya munene siko na shema wana biso ko tokosa kwa wana tokosa. Ezali ezali pote likambo ezali loposo na loposo alinga domine alinga tia kombo ezala likolo ya moninga mpe na komona bokabwani ya loposo na loposo wana mpe bokabwani territorial linguistique culturel ye moko tata mokeli moto akabolaka yango eske molimo ya séparation ebandaka mpa ye moko tata mokeli mpona nini tata mokeli mpe atia bokabwani wana mosusu bokutoni. Molimo ya séparation est-ce que vous avez tata mokeli séparation linguistique raciale et nyonso négatif eprofitaka na esika positif ezali oyebi séparation nyonso ezali te mpo bato baluka moko adomine sur moninga mpona nini ndenge toza bilongi nanu ya kokesana ezali signe ya moyingana to signe ya identification mpona koidentifie oyo aza ndenge apesi ye na kombo na ye na elongi na ye me bilongi nyonso eza complémentaire na kati mokili ezotambola na complémentarité soki océan azalaki te mbele babele esalaka notation te moto ayebi indui malamu olandaka à la fois question ezali scientifique à la fois spirituelle indui mpona efonctionner entre parti moko ekoyamba aimantation na eteni mosusu na kati batiaka matière isolante celi venir oyo ezwaka courant te nde azokakola bango po bayinana to po basala complémentarité bafere lote indui ofere lote indui unakili motu naza mwana ya watu aza mwana ya kisasa ya Rwanda nakobaka awa na ngola babibale ezali bibale ya mike ezali ebale eleki na katikati ekaboli mboka oyo na mboka oyo eza bongo eza katozwa te ebale ya lufu ekaboli ngambo kuna na ngambo oyo siko mbisi oyo eza na ebale wana eza ya banani ya ngambo kuna to ya ngambo tai siko ebale bato baya komelaka mai wana eza ya ngambo to ya ngambo kuna sikoyo bao baya kosokolaka eza kaka bato ya ngambo moko to ngambo nyonso mibale siko mai azokabola to asangisi bato siko nini ezolakisa olekaka mokeleka kokabola eza kosangisi te à travers bamai na ye ozoloka nakisa baluba nakisa bakongo nakisa olobi te minoko ekeseni kasi ngala bimikela minoko ekeseni parce que likemba bino bobengi yango linkondo alors biso na bangwandi tobengi yango fondo omoni kondo eye kaka ena eteni moko kuna kaka biso na bangala tobengi yango ikondo ezokonga kaka alors ngolo na bakongo bobengaka ye ngola bongo biso kuna na bangwandi bongo biso kuna na bambuza bongo biso kuna na baluka tobengaka ye nani ngolo kaka nde toye sikoyo na complémentarité
coquille. Hein? Et où t'as l'océan, océan. Comment là, tu as le seul auquel tu as des côtes, il y a la Congo, il y a la Luba. Dans l'Équateur, les alliés. Parce que l'Équateur, les alliés ont cuivreté. Même à Congo, il y a l'Équateur, parce que là, tu as la câble, les peuples, les alliés ont Conga, les alliés ont cuivreté. Les autres, tu as la Katanga. Les sous Empire Lunda. Soki balema nyoko pour princesse Louise. Oyo autaki na royaume Congo ndakendeki kobale ya kuna nde akumbaki culture ya manioko kuna. Siko nzela ezalaka te entre Katanga na royaume Congo akendelaka na nini na avion na pamuka ou bien akendeki na makolo. Soki akendeki na makolo bayebelaka ye ndenge nini kaza princesse mpo bakanisa ye na prince ya kuna. Soki batata na bango basololaki te telefone ezalaki te basolola ndenge nini. Alors bacontact ya mabota ndenge te motu ayebi biso yango tata mokili meme minoko eza na complémentarité. Tosala expérience moko awa. Nani aza musolongo awa? Musolongo? Nani azali musansala? Musansala? Musansala yawa. Musolongo pe yanga. Otala kuna. Opesa ba micro. Bon, voilà na bango malamu baza pikolo binganawa. Musasala moto ya Congo lelo bazobeye mukongo ya banja Congo. Musolongo aza moto ya oyo mwanda biteni wana kuna. Bon, biso sikoto lobi boye. Bango mibale na kala. Bazalaka ekolo moko. Kopesa bango micro. Aussi, Bobono Bakana, Solongo, Bishop Awa, Madame Congo, Monsala, Matabayani, Fabina, Osipeli, Pardon. Yesu Kristo kwa kumbaza Kongo, Kristo mwamba ya kimambila. Ulitamko Yesu kilomona mnaloa kwa kumbaza Kongo. Pesa hiyo, ndio baka Matabayani. Melobela kwa na kisasa. Ingeja hizo tuzidi mjinga hadi mbali ya naye kiasi kama mnakwenda kwa kumbana. Bajela na kisasa. Ingeja hizo tuzidi kwa kumbana kwa mnakinda hadi mbali ya naye kiasi mpara kwa kumbana. Ndio mmekodo baona. Batondo Yesu Kristo baba maza Kongo mwamba ya kimpambita ulikatoka kiasi kinetu mzima mmoja. Kosele bana tonalité. Siko na kala bango mibale bazalaka basolongo te na basasa bazalaka bamboma. Ozomona bamboma na bapanza mandeke bazalaka keloko bongo. Siko tango mundela yenda kaboli baposiso babandaki na chona famu kule nakola kotokote zelaki bakomi kukila na mandeke bamboma batikali na ngavu oyo kuna mpaka kobeli mungoma kolobaka nini bino mozoloba ali musasa bakoti na ngavu ya ngola ale yango basolongo bamosusu baza na soyo nde babimi babundisi babili nde bayekokota sikoyo eteni ya mwana donc ozaka keloko alors eza kota to likola ete yengela division ya mondele koloba te eza ya tata mokili
Ndombele bandeko bolandi wana fumukusu tozotanga ba testo na noni sonengo tinda ne Ndombele wana no ndeko Ndombele ya moto kota na série de questions ningi bandeko ba tindi ba testo na bango kolanda ba message ba biso na tuna mo tango fumukusu telemisi bandeko wana mibale moko na azaki na loi congolais na to lobela bongo moko angolais mais bazolo ba kota moko ba yeba no lingolo ba même so mona ba Congo bazao les mêmes ba Congo na biso lokina ba pays mususu na pays Afrique to kokuta bango so pito so mona pe ba lumba to lo ba pe ke ba lumba pe so lokina ba mboka pe mususu ana kati Afrique en dehors ya Congo to kokuta pe ba lumba to ezaka ka exemple wana pesi so baso alobe ki comme moko so ki ba solongo na ngambo ya RDC na ngambo ya na ngambo kuna to ezalena to lo ba nini na Afrique mo ba to kokuta ke ekolo eza awa kuna pezali to ezaka ka exemple o ya pesi le batuni balana ya moto kota na ba question bande ko batuni ki ba batini biso awa mais to tilaka bande ko bilili to yambaka mama moko utaka Cameroun mama Falanga atwaka tango ya koloba mais imbwa ndenge biso to koloba ka imbwa ba Camerounais ba benga ka imbwa ndenge biso to koloba ka nyoka ba Camerounais ba koloba ka nyoka ezeka ka nyoka moko serpent omoni mondele tango ya bandi ko subdiviser bato bande ko balandi ba comprendre ka tango to lobaka loposo pembe to bandela ka kotanga loposo pembe pour cause ya souffrance ya l'homme noir cause ya déstabilisation ya destruction ya l'homme noir ezelo poso pembe abandi kokabola bato bozena 450 dialectes bozena boye okomona akaboli biteni ba guerre ethnique lo poso pembe mutatia ya ba mongo na bangwaka isimbaka te bangwandi na bato boye basimbaka te ba manyanga ya wozi na ba manyanga ya mongoluala ekosimbaka te batandu soko na bandibu ekosimbaka te bayaka na bayanzi donc partout ba guerre ethnique wana ko kanzate kaka na République démocratique ya Congo soko bokei na ngambo ya Mfua bokei na Centrafrique bokei na Afrique du Sud eze partout ba conflit wana ba indo bakoyoka na kate kaka soko bati bilembo ya loposo pembe na kati c'est-à-dire tokokoka na te soto tika français nkota wane kaboli biso tango biso to longwa wa to saka colonie française était mais lokwa ba belge balakisaka biso kota te to tamboli na français soko to komika kana ngambo ya Angola to kuti portugais eko sila biso wane loko bandiko kabola biso nzoka nde soko to kendeki kaka na kisolongo to ngaki to banda mbala moko ko solo kaka na frontière wana te sika to ngaki to kota Angola mo po bandeko bayebi mbatza Congo ekolobaka ki Congo to zeba payate mais soko kaka to keina bilembo ya loposo pembe biso to ye na français na biso to solo ba bonjour ba bi bon dia biso to solo ba papa bango ba bi mai biso to solo ba maman bango ba lobi donc botala bokabwani de Ndombele toujours chuter bien dans cette émission par respect à la téléspectateur ou baso mebele na mbongo batindi ba testo na bango moko ba téléspectateur ndeko na biso to assigner pe kombote à mbika to na bino alobi papa na biso ni mona semi to amoni délégation fumuku so sali a on a ba chef spirituel ebele or yebe ba yebi kazara pe chef spirituel ndengini na kati ya délégation na zate wana première question na ye ndeko soka tini comme votini la biso moto otanga kombo na wana alobi question liboso tunike par rapport à chef spirituel amoni ke ba chef coutumier bazaki wana na bangunza o bazaki na délégation ya mikonzi ya bangunza fumukusu bakene mbanza Congo ya zaki te l'idée alobi ke pe akomi koyoka ke a sali quelques livres déjà oyo bazolobela plus mingi otanga komo fumukusu na ndenge ya nali ayeba tango le religion africaine po ezo sangisa ba chef spirituel nyonso bazobundela ki moyindo yazalaka pa to na makambo tele tumba oyo alobi ko loposo moyindo yazalaka pa bino pona yo ndiko ndumelo kotia na rani ya politicien to ya moko ya babundi ndenge bangunza oyo bazobunda na fumukusu etumba oyo elongo alobi pa otuni mituna mibale ya mibale cette question est ndeko auditeur na some sango ndeko tuni mituna mibale pona nini na délégation wana ba chef spirituel po bazana kati ya religion africaine ngeta po so nous sommes na ba nyonso babundela ba yindo bazana kati ya religion wana mokonzi na bango fumukusu mais amoni délégation ekei
mais absence à mon nez, il y a mon ancien. Mais ailleurs, on a quelques jours, la publication, il y a Maïmon va publier, la nenge mo ma la monter na ko informer ko so ninga ba soki ne ko ndopele yo tsaki na rani ya politique ya ba yo baza na politique to ba yo baza na bonzambe neti ba fumo ko so ne ba so bondela ba indo mo le pa matondo na koyano la mituna yango na balolenge koyela ye mutatuni mutuna wana soko ngai ndeko ndombele mutale na tia ne mwanda semina molongo nini ye moko yebi molongo wana ne mwanda semina zaleli ezena ngate ko pesa ye appartenance soko azalaki te na délégation ya bangunza pona no bazalate esika bangunza bakosamba biso tokoliki atango mosusu soko batunaki mpo nini bamonaki te ngunza mayunga na délégation mpo nini te bamonaki ngunza nzomosi to ngunza manoka ngunza luteta bato nde boyo bokotuna bango wana bangunza oyo basanganaka ingeta mais soko bokoya kotuna ne mwanda semi nano asangana na bangunza te akozala ndenge nini moto nano azala te o nano azala te akoki mpe kozala te mokolo akokoma kozala seka kotambola na bangunza motuna ya mibale soko akomi abe atangaki biye moko boye ba propos na ye mabe aver ne songiantila qui a trahira ngai nakokamwa nakoki nakamwa mokolo ne mwanda sema koloba bolamu ya fumukusu mais soko ne mwanda sema komi mabe ya fumukusu ekokamwisanga te wana mokili na ye wana lipamboli na ye c'est-à-dire ye aya te mpo abakisama na mosala na etumba lobiko ya loposo moyindo fumukusu ye ayokaka nete ke bafingi ye to ndenge nini ayokaka yango te soki déjà batelespectateur bazotindela so babiloko ya boyelingo pete toloba peke peut-être asa mpe na information wana mais tolobi nesongi ya nzila mokobi misala ya 1921 tokata bino maloba te na radio tokotanga nkombo ya radio ngo ya te ezalaki vraiment mwa elimesano baémission mo ezalaki asir nkombo na ye mais natikala ta koyoka te ke mwa oyo ezalaka soki oyoki moto moko alobi mabe mpona komona droit de réponse ouais ayokaka ngo to ayokaka ngo alinga nde korépondre bango te bathéâtre politique wana yango te bathéâtre spirituel c'est-à-dire soki ezali na bato moko bazali koutilize polémique ya bamusicien mpo bayeba bango mpo batanga bango nesongi ya nzila azali mokobi misala ya 1921 c'est-à-dire misala ngo ya 1921 tokotaki koloba yango tout à l'heure ezali nini bayindo bato ya bonsomi moyindo azalaki ya kokufa asekwa moyindo azalaki aveugle amona moyindo azalaki baba aloba moyindo areconnaître bavaleur nazonga lisusu mwana na se ya lotoma atatakeli likolo na se mosala ya nesongi ya nzila ezali te polémique lokola ya bamusicien mais tokosouligne eloko moko na bandeko yonso basalaka mosala lobiko ya loposo moyindo oyo batangaka komba fumuki mbango oyo yonso atelemaka alingaka asala likambo moko na mosala nesongi ya nzila tia loboko po soutenir lelo tokotanga na biso bakombo te ntango bazali kosangena mpo basatake na nesongi ya nzila bayebi ntina référence eyalaka moto azali liboso mais moto azali na nsima te bango ingeta bango bazala na nsima nesongi ya nzila azali kopasola nzila bango bakobénéficie basusu bayaka koteya komba fumuki mbango lelo babakisa yesu mpo bazwa miso lelo babakisa yesu mpo bazwa misolo bandeko toza tokoki te kotanga batesto nyonso pamba te kolanda te tv ezali ngonga bozalaki mpenza ebele bokomeli biso ndenge tolakaki bino sanzo mobimba tokoexploite parcours ya mokonzi ya bangunza na bachef spirituel baza na kati ya religion africaine mpo bachef spirituel baza bangunza bachef coutumier mpe baza bachef bango wana batambolaki na mokonzi na bango fumukusu ke mozala mpana na angola basalaki tourne monene na kati ya mboka ya angola précisement na kati ya mbanza kongo nde tokoexploite yango sans or mobimba botikala fidèle na RTFS 1 chaque lundi na 22h mpe chaque vendredi na ngonga ya 11h wana na télévision na radio toza chaque mercredi na ngonga ya 21h10 mpe chaque vendredi na ngonga ya 22h10 au fréquence ezali 89.0 tata mama emeka kointerpele biso mpona nini kaka na eleko oyo mai oyo toyebaki te fumukusu atelemi na ntina kolakisa biso todefinisaki histoire c'est une science qui étudie le passé de l'homme pour mieux préparer l'avenir eliko loba baye oyo bayebi le passé na bango te bakozala na difficulté koyeba esika bakoni mpe bakozala na difficulté ya kopréparer lobi na bango ndenge ekozala kasi ndeko totangi bakelasi tomituna na ndenge tovandi na bandako peuple nini na mokili na ye ayebi esika te awuta
peuple ni na mokilo ayebisika ta komi peuple ni na mokilo ayebisika ta azokende saka biso bayine so tuni voto uta wapi to ebite to komi wapi to ebite to zokende wapi to okende lola or to zokende lola ba miso basala makasi bande ko na nzela ya reshiku na baso sineleso pena to bele pena na suka emission na soki bo sepela ki na émission pona nini te na ba sungiso na nzela technique to moni kuna ndiko na biso ntimba ne kwa couper na 9 lumière invité na somo koloma leloaki ndeko Ndombele Botali o sepela ki na émission o lingo benga so na soki émission benga na 082 319 22 25 to pe na 089 73 29 974 kimi nzambe za na bino to na poso za bino Loposo guido, todo de la madele.